Oh, mbote na ngai balandi na ngai ya Ret Kilumbu Shembo TV. Bino moko ntango bomonaka bomonaka deja toza na so bomoni mwa bilei wana toza deja na mwa émission publicité ya mama Ret Kilumbu Shembo TV. Bokota bomi abone baya mwasi mwa ndakala yango wana ya mike mike wana oyo matembele mpenza euti na bilanga fresh. Bayebi modèle alambeli yango mpo olingi soki olingi matembele no ekoma verte boye, osokoli yango bien, odongoli yango, osokoli yango bien kitoko. Baya mwasi, ngai sikoyo nalingaka lumaimai boye, ata moto ya régime akokola mpo eza nango mpe na mafuta mingi te. Natie ka l'huile d'olive moke mpo baya mwasi, baya mobali, l'huile d'olive ezalaka très important. Eza mafuta moko ya santé, ata mpona loposo ya moto, ata mpona bamaladi mosusu. Osangisi yango na mungwa, ozwi l'huile d'olive, osangisi yango na citron, elekaka makambo kitoko. Oyo eza kaka publicité, eza nango émission te. Nasi nalambaki nanga mbangu mbangu, nzala me nengaki kobanda na ebandeli. Problème eza te, baya mwasi, baya mobali, bosilika te na kobanda na ebandeli. Bomwa nde nalambaki yango. Soki olingi tematembele ma verte po baya mwasi, baya mobali, ozwi, okati matembele mike mike. Soki olinga mpe minene kaka yo, bato mosusu balingaka batembele ya minene te, balingaka mike, bamosusu balingaka minene mpo ayoka gu na yango. Ozwi kaka, osokoli, ozwi na avant otia yango. Soki olingi ya lumaimai, nalobi ya kokalinga te, soki olingi matembele ya lumaimai, ozwi nzungu kolambela matembele, otie na moto na mai ya kokoka moke, ozwi mungwa, otie ya kokoka. Soki mai esi kotoka, ozwi siko matembele no osokoli, obwaki yango na kati, kofinika te. Okateli yango matungulu na kati ya mai wana mungu, okotia mpe mwa matungulu na kati, otia soki mpe mwa ai na yo kaka yo. Soki okolinga mpe kosangisa na mbisi kaka yo, soki otie matembele, obaloli matembele, ekozala ka vert. Soki otie na monoko, ozoka mpenza elengi moko. Baya mwasi, baya mobali, soki obwaki yango mwa mbisi ya ngolo, mwa nzombo to mongusu. Ah, sikoyo awa nase na bino, bokota awa mwa verre oyo tokomela yango mai. Awa liboka, nga mpenza naliaka mpenza kaka na liboka, liboka mpona oka peti pilipili yango wana kuna na kati ya liboka yango wana. Se na bino, bokotakota, bomi abonner. Masolo epai ya Rete eza wo, eza kitoko. Abonnez-vous. Okokolia na kwanga me mingi na fufu ya manioc. Tala nde matembele eza vert, bomoni yango rouge. Kotami abonner, oyekola kolamba. Nga mpe nayekolaka, na trichaka epa bato mosusu, batangisaka nga mpe, nga mpe fo natangisa. Ok, see you.